Ne soyez pas distrait. Jugement yazambe zokita. Le jugement de Dieu. Azala mutu. Azala bikila kila songolo. Elo konyoso. Ezo telemata ke barrière. Na vie na yo. Eko isami. Au nom de Jésus, j'ai vu plusieurs personnes. Qu'ils ont les mêmes menottés. Bakangi. Tango bakangi maboko na oboye. Est-ce que oko zwa eloko? Oko prospérer financièrement. Zambe alobina la kila mama be. Dieu m'a dit de maudire. Ba esprit yoso. Tout esprit. Et kangi maboko même pas liboso mena sima. Par derrière. Dengue otole mzi maboko wana. Yes. Eloko yoso barrière yoso. Et kangi maboko na yo. Osimba bokote na tumbiango taladenge batomboki taladenge batomboki pomo na ke zambe azo talisa mutu tala eloko yoso kangi maboko na yo barie yoso elakela mi mabe libere maboko wana libere maboko na bango libere finance na bango na kombo na Yesu masia de Jesus Christ. Nakeba. Tala toshe. Oyo kate. Nakeba. Tika bana na ngada yo. Ya solo. Ndayo yo kate. Yo salini ni nabina ma. Nakangi bango nyoso. Okangi. Maboko yoso bakangi na fungoli. Maboko yoso bakangi na libere. Oza libere. Oza libere. Oza libere. Au nom de Jésus. Mutumoko akanga maboko na ngai za libéré. Loba finance na ngai za libéré. Loba finance na ngai za libéré. Alléluia. Quelque chose se passe. Et loko moko ezo salama. À partir de ce culte, à partir de ce culte, on vivre visitation financière. Tu vivras une visitation. Na lobi lobi te, il y a des gens. Tala tala maboko na. Tala ma boko tala. Tala. Yo karakti. Yo karana mwana pour libérer ma boko. Hein? Dayo, mon ako le ka combien de fois ka ma boko. Na pelisi moto ya molimo santu. Etumba ma boko nyoso bakanga. Na libéré moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Fire! Moto! Alléluia. Amen. Dieu est en train de confirmer ce qu'il m'a montré. Après ce qu'il et qu'on sonne dans le téléphone. Yes. Yango. Ma boko nyoso bakangi na libéré na butu ya lelo. Na libéré na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Tomula ma boko. Lève bien tes mains. Tant tu as levé tes mains. Na pelisi moto ya molimo santu. J'allume le feu. Et pas d'akotumba envoûtement nyoso. Qu'il consume tout envoûtement. Lève justement. Oko sentir ba mususu chaleur. Pour d'autres vous aurez la chaleur aux mains. Mais au sentir quelque chose se passe. Et l'eau comment quoi ça salama. Na libérer moto. Je libère le feu. Abinyoso na libérer awana se. Tout ce que je libère c'est la terre. Et ça libérer kuna. Et libérer dans le ma boko yoso. Toutes les mains. Oyo bakangi. Qu'on avait bloqué. Ma boko yoso. Toutes les mains. Oyo ba envoûté. Qu'on avait envoûté. Oyo simba bongote. Pour ne pas parler. Moto epela. Que le feu salue. Moto etumba. Que le feu bango. Obebise bango. Bango nyoso. Divorce. Oyoki.
Bangoyoso divorce. Bangoyoso. Hein? Obem si bango. Baba yaka o otali sanga o telemi musika yaka. Hein? Tali sa muisu ya matu bo telemi ka musika. Yo lobi obem si bango. Obem si bango. Bangoyoso. Na peste ya na bon. Tibia ya mikuwa. Inane. Yo opération matrice e bembi. Yes, sir. Ayaka opere ba règles otungisa ya kobota. Yes, sir. Matrice beba. Yo baby si bangoyoso. Bangoyoso. Obandi olobi divorce. Bangoyoso. Eloko yoso ba projecté contre yo comme barrière. Na déclaré eza supprimé. Amen na yo sepeli singa ite. Na kitisi jugement ya zambeli. Oh. Yes, solo. Yes, Masia Kosagate. Eh? Yozanani? Muyanzi. Yoza Muyanzi. Yesu alekiyo Muyanzi. Yesu alekiyo Muyanzi. Au nom de Jésus. Jugement ya Zamanga. Et frappe yo! Bisika Ozali. Ma belle fungola monoko. Et melayo. Libere bango na komo na Yesu Masia. Libere bango. Na bebisi alliance na yo. Bikila kila na yo na bebisi. Na lobi na bebisi yoso. Au nom de Jésus. Yoso projecte esoke la yo. Na kombo na Yesu Masia. Na lobi esoke la yo moko. Na zongisi yo yo moko. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yoso na zongisi yo. Retu à l'expédition. Kende. Kende libela. Au nom de Jésus. Eloko yoso tout hein ozanani ya kozo mbongo te to bengana na mobana ya mundela kozo mbongo te za lolenga abada sala ofelina bosana yo ka ozanani yo lo baka mingi kangamu noko nayo mobali na ye ya mundele to bengana ye oh akoza mosa mundele te to bengana mobali wana. So, mundele, ah, hein? Y'a fait souffrir kaka boye. Y'a comme une agnawa. Hein? Bokenaki na ye wapi. To bengana ye po linga ye li susute. To pesa ye solo na nzoto. Mobali wana sora mwane fa sepela na ye te. Bo pesa ye solo ya nzoto. Eh, ako so mobali wana kofa na ye te po ako bonga. Solo ya molimo, ya nzoto ya molimo ye zalaka. Eh, zali to pesa ye po mobali a boya ye. Et mon bali en goza wa pisco. Azaka ana kishasa. C'est quoi atiki ye? Atiki a dosse pernel sous te toyo qui n'est bien yako bonga taza fier. A roloba lobe au salon orphelina. A kotonga bo hôpital. Ye kalo sambo lo sambo te bise a kotoko tala orphelina na soka kotonga. So bino bo salini po mon bali na emundele akima. To ben ane to pese solo en zoto pas se pernel et amon a kelo nyaba mama. Bo sali bikila kila wana denge nini. Poza moi biso to botie to za ba mama na e to lobi ango la vie ozo kamwa yo se o monite mama meme mwana na e moko a baby yo kite bonna na zo pesa wa mama ye ko leksa mwana na e na doze e kamza yote yango ifo o to lobite ko yina mama ou pa ayo na physique aza papa mama mena molimo soki aza mokilwana. Nabutu alelo ezui azala nane aussi longtemps que azana misapi na likambo na yo mabele fungwa ma esala nini esala nini na lobie esala nini au nom de Jésus.